Alléluia, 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 alléluia. Merci, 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 bande konanganyoso. Tozali live na WW Majesty Christian TV Network. Pena connection na poima.nl. Nde konangoza li na Amerika, nde konangoza na Asie, na Australie, na Europe, na Afrique. Pena mokil mobimba, mbote, mbote, pokwa, eyenga malamu, dimashi malamu, nzamba batela yo, nzamba pambola yo, peba sali na nzambe nyoso toze longo. Ndeko nangana ko se presente komo nangeza libongo, Pasteur Gabriel Kasakula. Ndeko nangana mosi, ndeko nangana mobali, tikete nzambe arenye, tikete Yesu Kristo azwa kontrol na nyoso, yango tokitsa mitu na biso na se, to benga presence nzambe ndalo bana kati na ngai. Bote soki nzambe alobi na kati na ngai, tso na lubinga moko, na kobimisa oyo, ainsi dit l'Eternel te, na kobimisa bonjoto. Me na kosenga ndeko nangoza na ndako, ndeko nango ozali mokili mobimba, oza kolanda, pe tozala na connexion moko na foi, tosenga presence ya Saint-Esprit, akamba biso na poko lelo, tozo prier na miso nzambe. Merci le roi des rois, merci Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob. Papa, merci pour la grâce, merci pour la faveur, pour l'opportunité. Mon roi, mon Dieu, papa, na tiki songonga malamu, papa na présence na yo. Tika te kombo na we kuma mesanjola eneto la mai mon roi, mon Dieu. Papa, na tiki te bonjo to elonga makanisa bo moto elonga. Tika te molimo nomo santo nde kambangai. Pesa nga sagesse, intelligence. Tama loba na kacha monoko na ngai. Nami makufu na kacha bana na yote, menami mandebo moi. Yango na tiki ngonga o na présence na yo. Au nom de Jésus-Christ, amen. Ndeko na ngaa mwasi, ndeko na ngaa mobali, na lubaki jedi tozaki beni na mabondeli, melokola tozaki na kata mabondeli, na fongola ki vrema mingi mingi te, oyo ndenge nini maloba na nzambe, ndenge nini kwa yeko sanga po tezali ansenema oeza mulai, me jedi tozaki na posa ba prier, ifale ki toko kisabilo komisa tutobenga ki mungwa, mai, pe, l'huile d'onction, l'huile d'olive, pour nous couler qui ça misala ya nzambe, pour nzamba za miracle, nzamba za bikamwa. Ndeko na nga mwa si ndeko na nga mobali, nzamba za bikamwa, nzamba za li vivant Yesu Kristo azali bisika batanga akombo na ye eza bikamwa. Ndeko na nga mwa si ndeko na nga mobali, koleksa ka tangu te mikolo nyoso, kaka ko glorifier ndoki bando ki bando kite, ndoki ba glorifier kando kite, biso bana na nzambe foto glorifier kande Jésus Christ de Nazareth. Pese ka gloire na Jésus Christ. Definition ya ndoki ya diable, soko tengi definition ba benge adversaire. Adversaire ayaka ko détruire, ko yiba, ko boma, pe ko bebisa. Ndeko na nga mwa si ndeko na nga mobali. Soko bengami ya solo mwana na nzambe, ifoza la toujou na diversaire. Yesu Kristo emu kwa zaki nzambe, mabundisa make zaki na diversaire. Biso pe bana na nzambe, toja toujou tango zole kana ba proso, zole kana vi spirituel na yo. Bitumbe kokiko zangate, bitumba toujou refeza la pote Yesu Kristo ala kisamu nene na bitumbo zole ka. Ndeko na nga ya mwasi, ndeko na nga ya mobali. Nangina ebiso eloko moko na poko ya lelo, oye ko pambola nga, oye ko pambola yo, oye ko pambola biso. Ndeko na ngayi Satan azama landa ngombe, alanda kama kambu ya nzambe, alanda kama kambu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo so teli na ministeri nebo bimba tanga zo sala mirakle, batu wanda ko benga mona yelo kwa ndoki. Tanga ebisi batu bozwa lipa, bolia musuni na ngayi, bozwa mamnani, ven, bombe la makila na ngayi batu mokili bakamu balobi, akomi kolesa batu nzoto na ye, akomi komelesa batu makila na ye, deja biloko wana tangu Yesu azoloba, batu wazo mwone lo kwa ndoki. Soko kutani na Yesu Kristo tangu azako ko biki sa moto akufa ki miso, tangu Yesu azo ki potopoto, ate na miso, sima koche potopoto biki ndo sokola mai, pe mutu wana mwona ki, batu wa mwona ki wano kwa bonganga, bonganga solo za Yesu, kindoki ya solo za na Yesu. Bandoki baza bandoki ya mike mike. Ndeko na nga Yesu Kristo za bikamo. Yango soko tengi na Deuteronome. Ndeko na baki juru na Deuteronome chapitre 32 verset 1. Ndambe Yesu Kristo apesi biso autorite na maloba. Ndeko na nga kindoki undongo yoka kindoki kindoki za maloba. Ndambe abanda kopambu la mokilo na maloba. Satan ayoko detruire monde na maloba. Maloba tobi misaka. Eza tre dangere. Maloba. Oye tozo, yangomu ni Bible lobi. La foi vient de ce qu'on attend. Ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Maloba, oyo moto abimisaka.
ce qui est obi mana biblia te ce qui est ainsi dit l'éternel te ce qui comme comme bana pensée na ye yango de foi na yo eko basé yango de foi na yo eko tinda et kende ko activer maloba wana ce qui est négatif eko benda peur or que biso bana na nzambe toza bato toko vanda na peur te toko vanda na agitation te toko vanda na na ba stress te toko za na bato ya kobanga te me toza bato toza na kondima ke qui se soit problème en Guezanine, est à la sorcellerie, est à la maladie, est à la célibat, est à la pauvreté, na komboa Yesu Christo, tout est possible, et ko kende, pe okotato la, mounen anjambe. A petit biso parole, yango mounen dengo to loba kike, na kati, ya Hébreu chapitre 11, verset 1, tina 3, tike, foi, ezali eloko na no monite, mouzana kondima ke, et koko kisama. Ndeko nangai, to zwa ki mai, to presente ki mai, ndenge to lakse ki mai juru wana, na bi mai, oyo mwona ka mai, ndeko nangai mai za bikamwa, mai za representa sembora ya liloba na nzambe, mai za li Yesu Kristo, ndenga ipisa ki na apokalipse, ndeto tanga kabi, oya za na swaf, aya na liziba, Yesu Kristo za mai, mai, ezali eloko ezali na nguya makasi ndeko nangai il faut ko sambele la kamai na ona ndako tango zo taba mai na ba provision soko sombi ba mai na yo il faut ko sambele la pona mai na yo il faut ko vraiment ko sambele la pe soko moni mosali na nzambe a bengi yo alobi somba mai na ko sambele pona ngo ko mona ngo kinganga te moto nyoso za na deliverance ya ministère tango nzamba pesa kaye revelation pote as pratiquer na guérison. Ce que vous avez écoute spiritualité, ce que vous avez bon na bon zambete, au bas de mon amakamon à l'oua bonganga, mais à bonganga solo, pour Jésus-Christ aux anganga solo solo. Mon seul n'en zambé ce qu'a sengio mal à prier, zala na foi. Foi na yo, na foi mon seul n'en zambé, ce que connecté, ce que vous avez malade, ce que vous avez problème, ce que vous avez l'ouka guérison situation n'en d'akuna yo, eko. Bikisama, soko zana konzima. Na ebisa kyo soko pruni kamo ya mai. Soko tangi na Genèse. Genèse chapitre 1 verset 2. Genèse chapitre 1 verset 2. Okomona mai, ndenge nini, mai ezali na puissance pote nzambe, tanga bandaki mokili. Abimo limo na ye, evandaki na kati ya mai. Mai omona ka mai, basa ganaka na mai te, pote mai ezali bikamwa ya bikamwa. Soko tangi na 1 Jean. 1 Jean. Chapitre 5, verset 6 à 8. Bible lobi, Yesu azali mai. Mai ebimaki bomule kitango batoblaki Yesu na pandi. Mai na makile ebimaki na kati na ye. E se presente ki biloko na misato. Na makila, na mai. Yango ya lobi aza mai. Paza makila. Ezo presente Saint-Esprit. Biloko na misato eza un. Mungwa, mai, mafuta. Ce qui m'a dit à prier vraiment pour nango, à l'inga sanctifié nango, na, et ça qu'au temple, là, nous, un, avant miracle, elle se posait dans quatre na yo. Tango boza ko connecté na mosali na nzambe na foi avant miracle et se connecté na kati na yo. 1 il faut ala na sanctification. 2 il faut tambula na repentance na kotika masumu. 3 il faut tambula na bonne relation o tambula na obéissance o zala na foi positif na kombo ya Yesu Kristo ke Yesu Kristo za nzambe na bikamwa o nyoso mosali na nzamba salaka soki mosali na nzambe wana za kobanga nzambe azo tosa nzambe azo la na ba principe ndambe yebaka nyoso alubaka eko kisama na kati nayo me soko ke sika moko bazwe bisayo soko mone pasteur asengyo ba mai ke bana ba mai wana yebaka musali na nzambe wana nile mutsotso za na ministère de délivrance tena ko comprendre me pasteur roza na ministère de délivrance akoka mwate soki musali na nzambe abina bana na bana na église ke boya na milangi ya mai na ko prier na ngo soki recommandation saint esprit eko kiko kamusa muto moko te. Ce qui otali na ozi eloko lokola mungwa ndeko nanga kosakana na mungwa te manifestation nyoso monaka mungwa ekozanga te mungwa ezali eloko oyo ezali ebongisaka ebebisaka na libala nyoso monaka na libala tala na balista libala bazanga kosenga mungwa te esika nyoso kokende bazanga même tenebre pa yebi que mungwa est très dangereux. Pote Satan a copié la kama kambo nzambe. Mais nzambe, mungwa,
ezali symbole oyo basaka na kanango te mungu amonaka mungu ekoki ko guérir maladie ezali les gens incurables mungu ekoki ko sisa maladie même à sorcellerie mungu ekoki ko sisa maladie ya stérilité ya pauvreté maladie nyonso zo menacer na ndako na yo ki se soit babwakela yo eloko na ndako soko zwi kaka mungu obwaki na quatre coins ya ndako Mungu anikosala. Soko bwaki na katre kwa ya ndako. Oko kama. Ozo wa mungu. Obwaka na katre kwa ndako. Soko zali na vision spirituel teo. Uza na mungongo ya nzambu. Uza na revelation toko kama. Kolo baonki ndoki. Pastara kama luba batubazo wa mungu. Bwaka na ndako. Nana kwe misajyo wii. Wii. Oko kiko bwaka mungu. Apote mungu. Soko otali. Otali bie mungu. Nungu muna wa mungu. Soko ozui na Job. Na Job chapitre 1 verset 9. Job chapitre 1 verset 9 balobi Satan tango ayaki kota cercle na 4 kwa ndako pote a détruire ndako Job il fallait qu'il paye Job a détruit 4 kwa ndako na epa baby sa misala ya diable wono kotanga ngona Job chapitre 1 verset 19 Job chapitre 1 verset 19 ndako na ngai mungu mona ka mungu basaka na ka mungu ate mungu Ezali eloko oyo ekoki kopesa vie ekoki ko guérir ekoki kopesa na délivrance yango moni même prophète Eli tango source ya Israël a ki détruit il fallait ki Nzambe apesa directif ya mungu abwaka na liziba pote source ya mai ezwa so vie source na source za kokufa Ozo tambu sa mana ba pauvreté. Ozo tambu sa mana stérilité. Ozo tambu sa mana maladie. Ozo tambu sa mana sorcellerie. Ozo tambu sa mana ba esprit de mort. Ce qui mousel na nzambe. A sengyo mungwa. Pote a prié. A détruire ba bilo ke zo bebsa. Eko kiko sala efe. Pe o tata lui monene ya nzambe. Pote nzambe a za nzambe. Nde konangai nungo mune ki na totenga yosu na Matthieu chapitre 5 verset 13. Bible lobi ete, toza ba mungwa. Mungwa elengi ko banini. Oyo nyosa zo tambla na kobanga nzambe. Na ba principe nzambe. Na sanctification. Azana bonne relation na nzambe. Memi diable nga tinde la flèche ndenge nini. Memi diable nga tache ndenge nini. Memi ba memi foto na yo na nganga. Memi ba memi suki na yo. Memi ba zo bundiso ndenge nini. Ezali nil essence effet. Banda kumona yote, banda kumona presence Jésus Christ na kati na yo, presence Saint-Esprit na kati na yo, presence Nzambe na kati na yo, donc avaba boma yo, avaba sala yo mabe, il faut baba nanana kusala Nzambe, baba nanana kusala Yesu, baba nanana kusala Saint, nana kobo manzambe, potoza protéger na le rocher, na kati ya libanga ya protection, oza mungwa, na za mungwa, toza ba mungwa, oye pesaka gu na biloko yako lia yopoza mungwa balobi mungwa oyo ezana valeur te banyataka yango pe babwaka kayango ingiko loba nini moto yo azotambula na liloba na nzambe ozwa baptême ovanda na kati eglise tika kindoki ozonga kotika kindoki te tika ekobo ozonga kotika ekobo te tika songi songi ozonga kotika songi songi te tika masumu ozonga kotika masumu te tika mabazo ozonga kotika te Kombo a Yesu na monoko, me boza na bino na boni relation na nzambe te, oza na valeur te, Satan akokiko sala yo, o nyoso alingi. Yango ko remarke bana na nzambe bele bazo sambela, me ba malade eza na kata bandaku na bango, ba probleme eza na kata bandaku na bango, ba situation difficile eza na kata bandaku na bango, pote baza musika na nzambe. Nde konanga ya mwasi, nde konanga ya mubali. Nde ngomona wa mungu, nde na ibiso mungu wa, basaka na mungu wa te. Mungwa ezali eloko oyo basakanaka nango te pote ezali mungwa epesaka ndenge na chopso soko tangi na Ezekiel. Ezekiel chapitre 16 verset 4 à 9. Ezekiel chapitre 4 verset. Kuna soko tangi na Ezekiel wana bazako lobela sir mai, bazo lobela sir lui, bazo lobela sir mungwa. Ke moto, même oza malade. Na recommande soit Saint-Esprit. Nzambe koko recommande mosali na ye. A yebisi mosali na nzambe. Yebisa mwana wana za malade. Asoko la mungwa. Oko kiko soko la maya mungwa. Obandi nanu na repentance. Okoti nanu na repentance na sanctification. Tubeli masumu nuna bomoko. Apre osoko li mayi kako muna ka maya mungwa. Eko kiko bebi sa sida, cancer, sorcellerie, diabète. Eko kiko bebi sa tout.
après que sokola mungwa mai boso banino na mai po mai ezali lo bandeto baki trois biloko neza ezabi eloko moko obandina mai ba priele mai na komba Yesu Kristo ba sanctifier na makila Yesu Kristo après ba sanctifier mungwa na makila Yesu Kristo après ba sanctifier l'huile d'olive onction na makila Yesu Kristo moto bandiko sokola nanu mai ya mungwa pe na sima mungwa ba wendre ye l'huile de konanga mutona même za malade ndenge nini azakeri akbala délivré par ko tatola nde konanga makambo ntambe eza makambo oyo il faut de révélation il faut makambo ntambe ba yaka ko tema makambo ntambe telo kwa masapo lokola histoire omoni pasteur d'azol ba so omoni pasteur alo bibo na ba lui boke musal ntambe wana za na délivrance té azo fabriquer ma solo avant dina nous na kati ya évangile té pour évangile ya moto aza na délivrance un pasteur wana délivrance ba pasteur on nzamba za ko wendre ko betela tolo soki na ba ministère onyoso netize ya délivrance l'huile d'olive ezanga kate mungwa ezanga kate mai ezanga kate pour ça biloko mingi za recommandation par saint esprit na bato bazana sorcellerie na bato bazana maladie na bato bana ba problème ba tinda kabango ndeko nangai kosa la kamundi maberete oyoka kaka motazoloba o akope so pe kristo bito fongo la bible oyoki kaka te bible za histoire te eza roman te journal te bible za li na révélation il faut révélation ya écriture e bimaka révélation na fo musali na njambe tangu njamba zo révéler yo na yo mondi ya bero za kotanga il faut saint esprit a convaincre bino mino mi balé et confirmer que oui ya ngomna ka parole njambe za li amen. Alléluia et amen. De ce moment lobi amen. Aza convaincu que parole wana, c'est le Saint-Esprit qui a parlé. Mungwa. Na mafuta, oui, na mafuta l'huile d'olive. Basakana na ngote. Sokotui na l'huile d'olive. Nanga to tanga ki na jeudi passé. Na Jacques, chapitre 5, verset 13 à 14. Jacques. Chapitre 5, verset 13 à 14. Moutoumoussou soko ebisanga o l'huile d'olive, ezalaki makambu ya kala, tangu bazo wendre ba roi, tangu bazo wendre ba prophète, gana oebisosa moutona lukuta, ozana no mouto ebili lubana nzambe te. Jacques, ne te soutanga Jacques, ezali ancien testament te. Jacques, ezali na nouveau testament. Jacques, mouta zoloba, azoloba na nouveau testament. Soki mouta zana souffrance, asambela. Soki moto azali na esengo, ayemba abina. Soki moto aza malade, abenga bampaka ya eglise, bampaka ya eglise, ba sambela pona ye, ba wendre ye l'huile d'olive. Pe, prière ya foi, ebiki sakabata malade. Do prière oza na kondima ke, mosali na nzambe aza rekomande na nzambe, aza kobanga nzambe, aza kotosa nzambe, aza tambla na ba principe nzambe, aza tambla na Saint-Esprit de Dieu. Prière wana ndeko na ngai ce koza na ndako benge mosa na nzambe epso kendozwa mai mungwa l'huile kota doute te so kote deja doute yebaka nyoso ko sale ko simbate po yebite pourquoi l'homme de Dieu biso zwa l'huile to prier foi na yo na foi mosa na nzambe yangwe ko tinda guérison na yo yangwe ko tinda délivrance na yo foi bible kuna bina foi. Wana Jacques mtazoloba, Yesu ye moko, Yesu, le roi de roi Shilo, Emmanuel Jehovah Rafa, yoka nenga lobia, alobi, wana soto fongoli na Marc, Marc chapitre 6, verset 12 à 13, mondima bere, s'il te plaît, zwa Bible na yo, mondima bere, otoza, nanga te bako sabino vilikuta. Bako sabino te mundi mabere to komi na temps de la fin. Diable a déguisé comme ange de lumière. Adol nga bana nzambe ba bikate. Angi bana nzambe ba tikala na ba maladi. Pote ame mabango na lifelo. Mais vérité, ezabe moko. Bana nzambe fo ba bika. Ba yeba yeso asa nzambe. Pe ba prepare pour konja likolo. Ba kota na vie éternelle. Jacques, Marc. Soko tengi na Marc. Chapitre 6. Verset 12 à 13, wana Yesu a recommandé ba 12 de disciples na ye. Alors bi bo kende, bo prier pour na ba malade. Pe na ba tuve la masomo na bango.
Donc, tout le monde, avant, la puissance du Saint-Esprit, et ça, la messala nango. Ok, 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 d'abord, il faut sanctification. Qu'on s'enga pardon du péché. Qu'on s'a la repentance sincère. Qu'on tout la masoum. Qu'on bimisa. Nde konangay. Le moussoutu qui ndoke kote nanda kuna yo. Ezali a cause ma porte fongwama. Le moussoutu sida y kote nanjoto na yo. O fongola ba porte. Le moussoutu seliba na yo. Ezali pour ba porte fongwama. Le moussoutu stérilité na yo. Le moussoutu maladie na yo. Oza concerne denge Bible lobi na Romain. Que les salaires. L'air du péché, c'est la mort. Ce qui est lié, c'est que je suis soum. Donc, pour ma soum, on est bima. Pour te lier, bima, il faut que tu aies une sanctification sincère, une repentance sincère. Tant que tu aies une repentance sincère, la Bible le dit, mon sali nanjambe, a kouendre yo, l'huile. Pour que tu aies une maladie, il faut que tu aies équité. Ils ont l'Ancien Testament, ils ont nouveau. Pour que tu aies Jésus-Christ de Nazareth. Nde konanga mon chima bere. Zwa Bible na yo. Naninga ka Bible. Na za wana zo kize kombo ya. Oh pasteur mon kote. Me na zo kwa kize Satan. Za père de mensonge. Lem tu soko ka mutomoka zo ebisa o. Ke bana ba pasteur. Soka zo tambe la maluili mingi. Azo cha luili mingi. Yebisa oui. Surtout pasteur waza na délivrance. A iti zaka luili trop. Il y a une délivrance. L'homme qui a été dit au ministère d'enseignement, qui est enseigné. Donc, nous sommes en train de faire. Pour nous, nous avons deux délivrances. A ko kaka ko jije biloko lokola ba luilite, a ko jije biloko lokola ba maite, ba mungwate. Nengo moni kaka ba bengi kaka, nini, mafuta njoy. Mafuta ka njoy. Utako bika nango. Et qu'on peut se lenger la vie à moto. Et ça n'a pas révélation, c'est belé. Oyo, et ça uniquement, surtout n'a pas tout n'a pas révélation, surtout n'a pas ministère ou quoi de délivrance. Ceux qui vont salami, ça n'a pas au coq en sangue sa bondoki, au coq en sangue sa bonga, puis sa bonga. Au moment où il a dit pasteur Gabriel, n'a pas de qui a solo, solo, vrai de qui c'est moi. Ce que tout le monde a dit à Ganan, n'a dit à Moussina Jésus-Christ. Namila kama kila Yesu Kristo. Oh mutima berne bita pasi yozali. Yozani dokolera nini? Soko yo liaka bato afondoki. Mengana vrendoki. Pona liaka Jesu Kristo musina Yesu Kristo. Pena mela kama kila Yesu Kristo. Do makila Yesu Kristo. Na musina Yesu Kristo. Ezo sala bomoko yango so sala guérison deliverance na biloko misato babengi mai mungwa mafuta. Ezo sala représentation ya Saint-Esprit. Donc, ceux qui ont une bonne relation avec le Saint-Esprit, ils ont bang en Zambé, ils ont tous en Zambé, ils ont une bonne relation avec le Zambé, ils ont le droit de produire un miracle dans le cas où ils ont un Zambé. Nde konangai. Tanga na Jacques, tanga na Marc, tanga na Matthieu, chapitre 25, verset 4. Tanga na un roi. Chapitre 17, verset 12. Nde konangai. Mo sali na nzambe o alobi aza na vision ya délivrance. Aza na vision ya guérison. A produira ka guérison te. A produira ka témoignage te. C'est un faux serviteur de Dieu. Nzambe koki kope sa o vision te sans provision. Nzambe koki kote nde serviteur de Dieu te na kata ministère de délivrance. Aya kaka kote ya te, ma sapote. Ma aya kaka kome ma témoignage. Ya kome montre démonstration à Christ que il est vivant. Azana bon moi. Nde konangai. Na ebite mboka nini yozali. Nde konangai to komi na temps de la fin. Keba. Toza na temps oyo. Satan a déguisé comme ange de lumière. Azoya kobimisa batu na vérité, azoko tabatu na mvutema, azoko tabatu na distraction, azoko tabatu na pongi, na masolo. Un serviteur de Dieu, akoki koloba kata bandi na Bible, alonge na Bible, akomo beta masolo ya mwasi na ye, akomo beta masolo ya bana na ye, akomo beta masolo na ya depase, etikali lisusu Bible te, azangi maloba ya Saint-Esprit, akomi kobeta bonjoto. Oko bandana Saint-Esprit, oko souki sana Saint-Esprit. Oko bandana parole de Dieu, oko sili sana parole de Dieu. Oko kiko bimate.
na koki ko bana na parole de Dieu te na ke ne kosuka ona mwasi abatu moko mwasi moko asala ki boy omo bali moko asala ki boy ba pesa ki mwana moko te nyoso za révélé na kata bible bible ndeko banda ko confirmer mwana na nzambe ke oyo pote na bika na maladi na ngai soki na pratiquer parole oyo na kobiki sama na sida soki na pratiquer parole oyo na kobiki sama na cancer soki na pratiquer parole oyo na kobiki sama na sorcellerie soki na pratiquer parole oyo na kobiki sama na loi établie na kobiki sama na ba lien na kobiki sama na ba totem na kobiki sama na ba coutume na kobiki sama na maladi toute maladi ezana na Christ, c'est pas Jésus Christ. Mais ils ont singa le vrai. Ce qui va lobby le vrai, ça veut dire le faux. Pebazali. Mais surtout na tango ya suka, Bible lobby ba ko déguiser comme ange de lumière. Ba ko ya ko lali sabana na ndambe. Nde konanga mbo ba nde konanga mwasi. Na lobby kombo ya mutu moko te ao. Mais na yebiso a partir à lelo montimi ya béré. Ce que moni motabandi ko glorifie kaka diable, diable, diable. Abandaki na diable, ko ce que ça na diable. A glorifie kaka Yesu mbala moko mbala mibale. Bimane sika waneza ya kufwa. Je sais ça wanate. Ce que tengi Bible na ko... Ah, ya papa, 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 papa. Bible lobi ne donne pas accès au diable. Biso toza na moto a leki diable na nguya Yesu Christo. Bisika to vandaka, bisika to kendaka, bisika to landaka maloba. Christ muto arenyaka. Bible zo pekisango lobi toko te ya ba doctrine mususu te. Toko te ya ka doctrine a Christ. Donc ça veut dire, il faut na la kisaka puissance ya Christ. Na ko... Na Bible place mon côté Bible au confond lobi ba pesa ka mwana kindo ki boy ba pesa ka papa kindo ki boy ba pesa ka mwasi kindo ki boy ba pesa exacte Bible lobi l'adversaire Satan c'est un adversaire motonyo soye biki ayaka d'une manière d'une autre Bible lobi na Ephésiens chapitre 6 verset chapitre 6 verset 10 à 18 et lobi bitumbera biso eza ya ntoto te meza ya molimo ya ba principauté ya ba domination ya ba mupepe donc diable ko transformer le mais toza na puissance ce que lati armement spirituel o lati bibundeli ya nzambe o koki ko arrete e loko nyoso na kombo ya Christ do tango na ote ya Jésus Christ il faut na montrer démonstration ya puissance ya kombo ya Christ ke aza nzambe na quel que soit situation za ndenge nini nde kona ngai ke bande kona ngoza na Amerika moti mabere toza na tende la fe keba ndeko na ngozali na Asie mon tima bere keba ndeko na ngozali na Europe mon tima bere keba ndeko na ngozali na Afrika mosali na ntambe keba na tango ya suka senga ndeko na ngai Biblia nzamba sali biso grace ya kokoma ngona minoko nyoso ozamu luba Bible ki lube zali ozamu Congo Bible ki Congo zali ozamu yaka Bible ki yake zali ozali mombala Bible ki mbale zali ozamu Swahili Bible ki Swahili zali ozali anglais Bible anglophone zali ozali français Bible francophone Bible zana minoko nyoso pote pesa mundi mabere ta ya kotanga ka écriture tango mosana nzambe oh na se plaka na banzi mabere bazaki ba fanatique te Père, et tinda ka moto, na ko banga, poto oyo ka ba n'importe quoi, na ko yoka ba n'importe quoi, oko ki ko tinda yo pe na koufa. Mais, na promettre yo, na kombo à Jésus Christ, de konanga chaque jeudi, na 19h30, chaque jeudi, 19h30, l'andaka biso na WW Majesty TV Christian Network, chaque jeudi, na 19h30, oko pambola. Pour ma prière à kafu kafu, comme on a miracle que Yesu. Ce qui peut tindi na ya, na mboka na yo, pour na kosungo, nde konanga na yaka. Nga na lokola Jésus Christ, nenga mbano sala ministère. Jésus Christ abande ko kende partout, abande ko tana banda koutou, ya bato malade. Apôtre Paul abande ko tambola partout. Batu nyoso bazana ministère à délivrance, batambola ka partout. Pour na ko montrer à Satan que Jésus Christ est Seigneur. Donc on a choisi la situation difficile na koya même na musika na télévision ngo zolanda soko za na kontima ka Yesu za nzambe ozolanda ba directive to pesa yo ozo changu na misala okomona ke Yesu Kristo aza nzambe ndeko na ngai lemso zolanda bisuka na poko alelo
Minde konanganda no yambi Yesu Kristo telo kwa mobikisi. Nde konanganga mwasi. Nde konanganga mobali. Nano yambi Yesu Kristo telo kwa mobikisi. Kotala malajo za nangote. Kotala ba problemo zo lekate. Kotale loko yo liete. Kotale loko yo melite. Kotala ba situasyo zo lekate. Me Yesu adakota na vina o. Lenge la tango tango za mabe. Oyebite dan 5 minutes nine koela yo. Oyebite na buto alelo soki olali lobi okolamuka. Oyebite nine koela yo da quelques minutes. Men lokolo zui grâce. Ya koyoka maloba ya poko alelo. Nde konangai yamba Yesu Kristo. Nde konanga mwasi yamba Yesu Kristo. Nde konanga mobali yamba Yesu Kristo. Bisiko ozali, chaka loboko na motema na yo. Chaka loboko na motema na yo. Yesu Kristo akota na kati na yo. Nde konanga chaka ka loboko na motema na yo. Yesu Kristo akota na motema na yo. Lobama lobami balena lobana sima na ngai. Merci Jésus Christ. Merci le roi des rois. Merci papa pona koka suma lobano na poko alelo pe na tongo alelo. Seigneur Jésus-Christ, na ndimio na kata motema na nga yoza nzambo kufa kipo na masumu na nga. Yesu na reconnaître masumu na nga liboso na yo. Papa, limbisa masumu na nga. Change motema na nga. Change makanisi na nga. Change âme na nga. Change corps na nga. Change esprit na nga. Na yeba maluba na yo pe makamu na yo papa. Tiketa partir alelo. Na landa yo na sale la yo. Longola likombo na nga na buka ya kufa. Koma komo na ngana buka bo moi. Papa, la kisanga egiza malamu. Na kinokovanda na se ya mosali na ntambe ya malamu. Ala kisanga susu maluba na yo. Pote na preparebo konta likolo. O no de Jésus Christ. Amen. Nde konongoza na Amerika. Nde konongoza na Azina, Australia, na Europe, na Afrika, na mokilimo bimba. Oyo, ntamba sali yo grace kuyamba Yesu. Luka egiza malamu na mboka uvanji. Luka mosali na ntambe. Luka pasteur malamu. Luka evangelista malamu. Luka prophète profeteza malamu. Luka apotre malamu. Luka egiza malamu. Ovanda pote. Oyeku la suma kambu anzambe malamu malamu. Nde konangai. Ofuwa na yo elembaki. Na biyoka yoka. Fuwa na yo ekomaki na badout. Na biyoka yoka. Fuwa na yo elembaki na ba prière. Fuwa na yo elembaki na kokende na église. Fuwa na yo elembaki na ko renouveler susu intelligence non na makambo nzambe telema de konanga tangweza mabe. Tangweza mabe oyebite loko ni nzamba prepare liboso na yo. Nde konanga telema lisusu ko pesa mo une chance te. Telema. Telema. Kolembate nde konanga kolembate. Telema lisusu kende lisusu liboso papa na yo. Yaka lisusu lokola enfant prodige. Ya kanjamba zozela yo. Merci pour la parole alelo. Nde konanga tozo sambela. Tozo tika parole na maboko nzambe. Merci pour la souka. Tokutane sosu jeudi prochain. Tikete nzambe azo se glorifie na maloboto choka na ngonga oyo. To tiki nyonso na présence ya nzambe au nom de Jésus. Merci mon roi mon Dieu. Papa tikete kombo na we kuma message lo meneto lama. Papa merci sosu na maloba sosu chobi nslapsho na poko alelo. Papa tikete maloba hoyo ekende ko activer sosu foi ya bana na yo bisika ba komaki na ba doute, bisika ba lembaki bazo sosu makasi baye ba yoza nzambe. Papa na tiki nyonso yo renye na kati ya bana na ona poko alelo au nom de Jésus Christ. Amen. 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 Que Dieu vous bénisse. Nzambe a pambola yo. God bless you. Tokutani bongo jeudi prochain, pena vendredi prochain. Merci.